Parfait leader. Fally Ipupa, Fally Ipupa abetaki stade de martyr, atondisaki yango, apesi ayelaki biso slogan ya ko retourner stade. Tomonaki Fally a retournaki stade de martyr. Akendaki na Angola, abetaki stade te parce que mbula ebetaki. Toye komona Fally Ipupa aye ko promettre biso stade Massamba Leba oyo eza na kati ya Brazzaville. Déjà, nous parlons de République démocratique du Congo na République du Congo. Fally ntango akei kuna abeti stade me balobi Fally Ipupa atondisi stade wana te selon selon intelligence ya parfait univers to sagesse ya parfait univers soki alingi afaire comprendre baye oyo baolobaki fallait Fally il fallait Fally atondisa kaka stade wana parce que atondisaki ya martyr na oyo balobi ke non Fally atondisi yango te kasi atondisa stade de martyr mpo wana ezali mboka na ye te. Parfait d'hiver yo okozala kote ni epuis intervention na yo ekobimela lolenge nini? Yaka pena mpo natia ba griffe na nga pena wana na siama ndenge mpe nayaki maison mère. Donc mpo na ye maison mère, je m'étais préparé physiquement, spirituellement, ndenge nyonso na moto oyo se préparé parce que nazo eza membre na kati ya bino musique ya maison mère. Kokota na nga Werrason 2 mois après apesanga nzembo chance natia nzembo album na ye. Ntango asali sélection ya bato fala amema na poto, amemi mpe Parfum d'hiver. Vraiment eza moko ya makambo na kosengelaka ye kaka merci parce que ozala na confiance wana po première fois nanaki poto yango nosala Parfum d'hiver transmettre message yango na comme regard na yo comme synonyme amour. Art wana sikoyo nde nabendaki yango ewana fokabi na conception na ye moko boye ezala mpe difficile ya koconvaincre ye nde eza eza na 2 moko tata Nzambe akipaka suki bango baboyaka ata basatana kuta boya paradis. Satana aboya paradis, asalaki rébellion na ye, asalaki makambo. Donc na mokili okoconvaincre bato nyonso, mais il faudrait, n'est-ce pas, se contenter ya na majorité, hein. Apetiaki bawapo ya makanisi na yo omotema zonga na bikama misheri Riana elanga esilaka mbula pikoyekoye aloba papa sheri koleka semo pepe natondela susi po ekokanisa yo na kati ya libala tozalaki matata na mobulu na yo bato nyonso bamonaki mabe na yo okangi lisako kei nasali yo nini lelo nazwi yanga mobali famille esepeli alongoli bino sano defi na masama mai. Parfait d'hiver. Dalfi Kabambi Deka Kingakati Kasabilwa Anita Nise Ira Zaou ya Mokuse ya Talo Les boss GG Mokwa na Nzaji Poche Boya Mpiaka bacreser na baplongeur nyonso ya Lunda, Lukapa, Kafufu, Dundu, Malanji, Nzaji, tomema badiama epai ya boss Escarpa de Ponta Ponta, famille Kachala. Bien, très chers amis internautes, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans notre nouveau numéro de l'émission Restons Positifs, une meilleure émission qui est toujours présentée par moi, votre homme, serviteur merveilleux, maestro de la presse congolaise. Je vous invite de vous abonner massivement sur notre chaîne Scarpa de Ponta Ponta Télévision, Scarpa de Ponta Ponta Télévision. Lorsque Nathan a chaîne automatiquement dans un moment, Yemoko, le boss et le sponsor officiel de cette émission Scarpa Ponta Ponta en direct de l'Angola. Balobi, l'acheteur valable de diamant, l'acheteur valable de diamant Scarpa de Ponta Ponta. Ba big salutation na yo et pas wapi ozwami. Un grand merci à vous tous qui nous donnent le temps de nous suivre à travers cette chaîne Scarpa de Ponta Ponta. Je vous dis un grand merci. Et j'ai réel plaisir de vous présenter le monsieur d'aujourd'hui avec celui qu'on appelle Parfum du Verre. Parfum du Verre, c'est l'un des soldats de Wenge Musica Maison Mère de Werrason Nyama Igwe de la forêt. Je vous signalerai qu'il est l'auteur-compositeur de la chanson Sa Conquérant, qui est déjà chanson moko ya banzembo oyo ezali phare na kati ya album Album formidable, voilà, album formidable. Si je ne m'abuse pas. Alors, non, c'est un bino à la brancher du début jusqu'à la fin de cette émission car vous aurez à boire et à manger. Surtout, vous ne serez pas déçus, très chers amis internautes. Tarabino, oyo botalaka biso bozalaka mayele puisque biso, c'est pourquoi tolingaka mingimingi koyebisa bino ete bozala wana botala biso. Sous cette occasion, je vais dire bonjour. Bonjour na yo Merveille, bonjour na patron na ngai Werrason, botalaka mama c'est Gina Pata batutu oyo bolingaka Parfum d'Hiver, le fils du roi, l'homme des 100 conquérants, oyo bolingaka yango mosika maison. Vraiment, Parfait d'Hiver, lelo mpena nalingaki tosololaka, tomonaka Parfait d'Hiver, tout pensant Parfait d'Hiver eutaki wapi? Pourquoi Parfait d'Hiver? Parfait ezalaki nango mwa pseudonyme moko boye mare na ngai tapesaka yango, mais ezalaki ezalaka mpena ampleur te à l'époque. Mais ozwa ampleur ntango nakoti mna na ndule wana nde na bakisi kaka d'hiver mpo nalingaka malili mpe trop, nalingaka fraîcheur. Bakisi kaka Parfum d'Hiver, esala mwa eloko moko yango. Alors, tobeta masolo ya Londres parce que mingimingi outi Londres oye, tosolola ya tanto na Kinya lokolo outi Londres oye, il faut tofongola mpena nzela yango déjà na lolenge ya Londres. Boni efrappaki no na matoi na yo? Est-ce que c'était sorcier pour que Parfait d'Hiver lelo akende Londres et puis azongi na Wenge Musica Maison? Ouais, ezalaka bagrâce, excusez-moi, ezalaka bagrâce. Déjà, ça fait 3 ans et demi oyo naza membre na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Kokota na nga Werrason 2 mois après apesanga nzembo Chance na tia nzembo album na ye. Ntango asali sélection ya bato fala amema na Poto, amemi mpe Parfum d'Hiver. Vraiment, eza moko ya makambo na kosengelaka ye kaka merci, parce que kozala na confiance wana po première fois nanganaki Poto yango. Et puis avec Parfum d'Hiver akokende mpe akozonga, mpe nakei mpe nazongi. Merci na yo ensemble, naa na plaisir moko imagine te quoi. Surtout nakendeki mpe na occasion, tokendeki na occasion moko ya événement ya gouvernement britannique, s'il vous plaît, c'est-à-dire mwana ya reine Elizabeth, prince oyo azalaki prince Charles oyo akomi lelo roi, nde bazokwane kocouronner officiellement. Nde sikoyo tindelaki biso invitation yango, moni tokendeki kobeta, elekaki trop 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 bien. Merci na bandeko na biso nyonso yambai biso kuna. Malheureusement que bazalaki tobetela bango concert nde kaka communauté na biso ezalaka na lokwa. Tokende na makambo ya gouvernement britannique, tobeteli nango wana lokwa visa eza nango nanu. Le roi de la forêt, je pense bomonaki nayebi ke tokomela pour émission, tosololi na bandeko na biso bacombattant. Et puis voilà, je pense que na mois d'août, si tout ira bien, tokozongela bango. Na affaire oyo eza likambo ya Londres, c'est toza jusque là, toza na page wana Parfait d'Hiver. Ntango bozongi, mais avant kokende, totalaki video oyo Werrason azoprésente na bato, alobi oyo azali munganga. Donc na miso mpena boye, soki ata moko akwei awa, Parfait d'Hiver akosimba ye, puis akotraite ye. Parfait d'Hiver, Werrason apparemment azalaki na assurance moko boye epai na yo, to Werrason azalaki koflatter yo afin ke okende okima te ndenge bamisusu mpe toyoki batikala? Non, expérience oyo Werrason aza nango, nga naza nango te. Werrason s'est détecté misi beka Nzambe te, naza lokola coach oyo entraîné bajoueur to abimisi bajoueur to ana facilité wana ya kodétecte joueur, ya kotanga même na kati esprit na ye, ata nyonso te, mais ata 60 ou 55 % akotanga na kati esprit ya motu te, motu oyo nini. Et puis so tolongoli wana, un vrai leader, soki okomi kotia barrière pensée mingi liboso, omona osalisa mpe bato te. Soki atiaki yango, ata mosusu bato bakokima, ata mosusu Parfum d'Hiver akokima to akotikala to biloko moko nde ezala, ata mosusu alingai komemanga mpe na Poto te. Donc baprésentation wana au cours ya baconcert na biso ezalaka estime oyo le roi de la forêt azalaka nango mpona ngai Parfum d'Hiver. Esalanga plaisir soki oza considéré na patron na oyo orchestre. Comment eza parmi biloko oyo nalukaki ntango mpe nayaki maison mère ke na s'imposer. S'il faudrait citer quelques noms ya maison mère, ya baélément ya basoldat, nga mpe Parfum d'Hiver nazala. Voilà, je sais que nakomi nanu te, mais petit à petit elobi ata français oyo etala mpe so mbote papa Chassard, maître Dani Kanda, le lauréat du barreau, tozokende malembe malembe, tozotia bagriffe kaka eza. Vraiment, Parfait d'Hiver, je pense que bayo bona na biso baza pour comprendre ba réponse ya Parfait d'Hiver. Parfait d'Hiver, en réalité, apparemment ozali privilégié na Wenge Musica Maison Mère. Qui est à la base? Qu'est-ce qui est plutôt à la base? Eloko eza à la base, je pense, eza nango ya mosala, ezaka mosala. Nalukaka kosala oyo patron nanga asenganga o Wenge. Moni Wenge eza na makambo ebele, naa na ntango koconseiller bato Wenge te, mais Wenge eza na makambo ebele, makambo ebele, c'est-à-dire esuki ka ata mosusu na oyemba te, esuki mpe eke mpe na bamédia, eke mpe na makambo ebele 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 na ndenge ya mabe te. Tokendeki Londres, je pense que bato bamonaki staff. Mpe oyambaki nga na Londres kuna, donc nakadaya na staff kuna, bamoni bave nanga baGervais Katende, sénateur ya Clarisse Lubaki, mama na Chrysolite, bamoni baMarco Longombo, bamoni baJoel Louvoezo, bamoni na staff, tout ça, tout ça. Kaka nde mpe na Brazzaville ezali tona baFabrice Osebi, je pense. Ntango mosusu basemaine nanga kuna, omona descente nanga na Brazzaville, fan club ya Parfait d'Hiver ezala mopanzi wana. So toke kota baLwanda kuna, omona baJacques Epula bazali, baPhilippe Mwabi, le pétrolier de Sonangol bazali, base eza kuna. Ndenge baseli te wana nyonso eza mpe babiloko oyo eapportaka un plus na Wenge. Po Werrason déjà azocontenir une très grande partie ya makambo na ye moko. Alors biso oyo toza na mwa 15, na 15 biso tokabola ta mwa 2, mwa 1, kaka nde ezala pour que tomema mpe apport na kati. Apport na kati ya orchestre Parfait Divers. Déjà, s'il faut bayo balanda biso na ngai oyo naza na oyo ya bayo mpe bapoint fort ya Parfait Divers, parce que Parfait Divers, lorsque akomi na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère, du coup akende kokuta bamusicien, mais oyo bazwaki opportunité te ya kozwa un titre na kati ya album oyo d'ailleurs toyebi ke ezalaki ya Werrason ye moko, si je ne m'abuse pas. Mais Parfait Divers bakomi azwi yango. Et puis Parfait Divers, lorsque ekomi makambo ya kofongola nzela ya poto, Parfait Divers, il est sélectionné parmi ceux qui sont voyagés avec Werrason à Londres. Mais il y a aussi ceux oyo ceux oyo bato oyo Parfait Divers akende kokuta au sein du groupe de Wenge Musique à Maison Mère, peut-être bavoyage te. Parfait Divers, c'est quoi point fort na yo oyo yango nde eza kosala ete Werrason atia lisu na ye toujours likolo ya Parfait Divers? Je pense que ntango nakota Maison Mère, tosala wana émission moko, nayebisaka yo nga so na ye place, nayaka te mpo naleka inaperçu, nayaka mpena mpo natia bagriffe na nga mpena wana nasiama ndenge mpe nayaki Maison Mère. Donc mpona ye Maison Mère, je m'étais préparé physiquement, spirituellement, ndenge nyonso na moto oyo se préparé, parce que nazwaki 11 ans place azalaki, ezalaki yaloka moto asentraîne na 11 ans po abunda bitumba moko, eza mwa mpasi. Moto wana bitumba ngo aperdre, eza lokwanga. Bon, so tokie na bandeko, bon, ndenge nalobaka na makambo nyonso tosalaka, facteur chance mpe compta eza te, baza moindre. Mais chance na ngai, peut-être oyo nakuta nango na 10 heures, ta mosusu basa mosusu akutana ye nango na 6 heures, ta mosusu mosusu mpo akuta nango na 15 heures. Edépendre na ndenge Nzambe aclassifiaki motu moko na moko par rapport ezoli na ngai. Ata nakota Maison Mère, nakutaki déjà kutu Maison Mère formidable, ezalaki maxi single, ekomi album, bapermettre natie nzembo na 2 mois kaka na faza te show, babisi ngaki natia nzembo. Vraiment. Ekei mpona kote oya, ya des talentueux qui sont passés dans Maison Mère, opusu nakuta pe te, mais bazwa mpe chance te basine titre, nga na sina titre album Werrason. Eza bagrâce na makambo ya poto. Ntango makambo ya poto ebandi awa, parmi bato mpe bazalaki po nde tokende Londres, bo ozalaki nombre moko restreint, nombre moko mpena ya mokie, nga mpe nazali na kati. Nga mona ko komiyeba ta mosusu mwa ndambo, mais peut-être coach nde nalobi awa, ye moko le roi de la forêt, ye moto azo entraîne biso, ndako oyeba te joueur oyo so na tie awa aobeta, akosala boye mpe akozongisa. Peut-être yango wana napesi en passant président d'homme na ligne, tosolani makambo trop avant poto, parce que émission moko tosalaka ba 2 semaines avant wana, baconfrère na wana biso moko surprise ezali na bayeba iti. Président d'homme abenga ngai: "Mon fils, nayebisi yo vraiment, vraiment, yo se père na okende nazonga ngai naota carrière, naota carrière. Si faudrait citer ba bato baza parmi barelève ya musique ya Congo, faut compter ngai Parfait. Je pense qu'il y aura quelques questions oyo ekoya na baquestion mosusu oyo eza na kati wana na réponse na yo wana. Très chers amis internet, comme je vous avais promis qu'il y aura à boire et à manger, et surtout rester fidèle dans notre chaîne Scarpa de Ponte en Ponte à télévision. Abonnez-vous massivement, les commentaires, le j'aime, ça nous fera énormément du bien. D'ailleurs, le sujet, c'est ce qui fait du sorte que nous puissions bien améliorer notre manière de faire des choses. Je suis avec Parfait Divers, le musicien le plus intelligent aussi, il faut qu'on ça vraiment là. Évangile selon ngai. Parfait Divers. Au sein du groupe de Wenge Musique à Maison Mère, nous le savons tous que lorsque nous parlons de Wenge Musique à Maison Mère, tout le monde que Wenge Musique est dans la level. Et puis, dans le Wenge Musique à Maison Mère, makambo toyo oyo naosola na yo Parfait Divers, eza makambo toyoka yango kaka na Wenge Musique, place mosusu te, makambo ya bacharge. Est ce que Parfait Divers, eza, c'est incontestable d'ailleurs, Parfait Divers, est ce que ozalaka déjà na charge na Wenge Musique quelque part, to un jour Parfait Divers, charge yango soki eye, okozwa yango? Oyebi ke ngai nasololaka na bato tu ya Wenge Musique Maison Mère, naza na kati ya nini ya clique wana. Toyebi ke bandeko na biso mosusu bauti kolongwa, totanga komo te, parce que eza émission ya Parfait Divers. Azalaka, toyokaka azala na charge ya Wenge, yango wana ezalaki ke no baprivilège moko boye, yango il faut ye azala na yango. Parfait Divers, déjà oza na chemin na yango to? Naza na libanda na question na ngai. Charge ya Wenge eza ye mo grand prêtre Werrason. Nga naza nanga mosali, nazalaka mosali. Charge na ya Wenge eza ye mo grand prêtre. Biso ozaka basali, toyaka na mwa mabanga na biso mikie, tout ça. Mais s'il faudrait parler à charge, ezaka, je pense que bato oyo loba bazala privilégié. Bon, na oloba yango beaucoup plus du côté professionnel. Professionnel. Professionnel wa omoni BG lelo asali makambo boye, fotala place awuti, son parcours, kotala makambo nini oyo ya enduré, baétape nini oyo aleki, asaute, ota mosusu bapesi moto mosusu po akoka te. Donc biloko wana nyonso wana, bapatron na biso moluka Werrason azwa mpe temps, aza mbiaka te, azwa temps ya koétudie makambo wana nyonso. Nde baloba opesa motu charge, tala mpe makolo na ye. Donc biloko wana nyonso wana, ye mo grand prêtre ayebi yango, et puis ye mo ayebi ndenge ya général. Oui, on a vu tout ce que Parfait d'hiver vient déjà de réaliser dans Wenge Musica Maison Mère. Alors que Parfait d'hiver jusqu'alors, s'il faut dire, toza na biso ba ba mosa, toza ba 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 prophète te, to ba yo ba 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 voyant te. Mais tu dis que Parfait d'hiver aza toujours dans la kati ya Wenge Musica Maison Mère. Parfait d'hiver, qu'est-ce qui reste encore pour que réaliser na kati ya Wenge Musica Maison Mère? Ezali banini déjà parce que souffler yango awa liboso ya caméra na biso ya Scapa de Contact? Bon, ya koréalise eza nano ebele, ya koapprendre mpe eza nano ebele. Ngai alobaka naza éternel apprenti, nazo apprendre nano. Ntango oyemba sans compérant, na ndosala Parfum d'hiver transmettre message yango na comme regard na yo comme synonyme amour. Art wana sikoyo nde nabendaki yango yango, nafoka bi omoni ke art wana ezoyokana pena bien bien pena bien. Sala yango neti mwa comédie nde sikoyo nayo oloba Parfum d'hiver transmettre message yango na loyembo comme regard na yo ko ezalaka mayele ya Loranda. Donc vu expérience oyo aza nango yango mpe omoni, même ata na bachike ezalaki professeur mosusu akozala na matière, mais il a du mal à transmettre. La transmission eza eloko epesameli na motu nyonso. Aza na matière, mais so otali to réussite na chike na ye, na cours na ye wana ezalaka faible. Mais par rapport ya motu moko boye aleta mosusu te, ayebi kotransmettre makambo oyo aza nango. Siko le roi de la forêt aza na potentiel wana. Eric Izepame, napesa ye mote, motu na ngai. Donc voilà, bato bapesaka so basango ya solo na mboka, bapesa ye mote. C'est-à-dire eloko wana le roi de la forêt mpe aza nango. Donc ngai, pour revenir à ta question, naza nano na ebele ya koapprendre na ye ensemble, et puis ya koréaliser eza ebele. Nde na bi fona tia mpena bagriffe na nga mpena bien bien bien, et puis demain appartient à Dieu. Vraiment, Parfait d'hiver, toza toujours na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Tobeta na masuwa na yango mpona oyo concerne yo moko. Aujourd'hui tokomona bandeko mosusu oyo mpe peut-être yo bandaki carrière na baorchestre liboso na bango, parce que s'il faut le dise que Parfait d'hiver aza moko ya musicien awutaki epai ya ve na biso Lacoste Pangi, que je salue aussi à part. Aujourd'hui vous êtes na sein ya orchestre Wenge Musica Maison Mère. Peut-être ntango yo bandaki carrière na baorchestre, bato wana mosusu eza na baye oyo bayaki kokuta yo déjà, mais aujourd'hui baza kos'épanouir mpe na lolenge na bango moko. Là tokei directement na oyo etali carrière solo. Aujourd'hui, Parfait d'hiver, nous ne dirons pas que non, Parfait d'hiver azali lisusu koapprendre et puis azali nanu mpe lisusu na comme travailleur na Wenge Musica Maison Mère. Est-ce que vous êtes prêt? Parce que toyebi Werrason eza na époque moko boye alakaka Héritier Watanabe album, toye aye kolaka lisusu Miel de son album, et toyebi ete akosukaka toujours par kolakaka lisusu mutu moko et puis asala nini, aréaliser yango comme baoyo wana mibale aréalisaka yango te. Parfait d'hiver, est-ce que vous êtes prêt aujourd'hui pour une carrière solo, que ça soit le producteur Werrason ou soit un Parfait d'hiver, une carrière solo en dehors de la production, même si ya Werrason? Mikolo na okoma ndenge kaka na mesana moko okoma koma, nazoloba boye: elamba batandaka liboso na nsima yango te, motekaka liboso na nsima. Ozo comprendre? Donc ntina naza boye, naza nanu jusque là lokola parasite. Parasite eza être vivant oyo avivaka dépend ya être vivant mosusu. Nazo sujet na dissertation na ngai. Ozo comprendre? Na minute oyo nazo dépendre nanu na Werrason. Nde nalobaki à l'avenir appartient à Dieu. Oyo oya lobi toyebi te. Ndenge motu moko ayebisaki ngai net, Joel Lobi ayebisaki ngai, mais 2 mois kaka bapesa yo nzembo, eza biloko elekela mpe bato ebele, mais ezala calcul ya Nzambe oyo eleka par le canal ya Werrason. Tout comme oyo oya lobi, ngai na yo toyebi nanu te. Mais pour l'instant Naza nanu mpenza kodépendre na Werrason, napesa nanu makambo, nazwa mpe nanu makambo, et puis lobi totala, lobi eza makambo ya Nzambe. Na olobi te. Et ozala moi, j'ai, très chers amis internet, Parfait d'hiver azali joueur te, azali boxeur te, Parfait d'hiver aza avocat te, Parfait d'hiver atekaka manga te, atekaka mapa te, atekaka ponu te. Comme je vous avais dit qu'il est, il est déjà le propriétaire d'un titre au sein ou na kati ya album 7 jours de la semaine, c'est ça, non? Et formidable, voilà, formidable. Wana toomona déjà sa conquérant, c'est ça, Parfait d'hiver. Alors ça na bayo baolanda biso plaisir, et surtout bayo bazali bamoni première fois Parfait d'hiver na kati ya Scarpa de Ponta Ponta Télévision, wapi na obetela bino cp pour s'abonner massivement. Un grand merci à vous, boss, pour l'opportunité opesanga ya kotravailler na kati ya chaîne oyo. Lui-même, le boss Scarpa de Ponta Ponta, balobi l'acheteur valable des diamants. Big salutation à vous. Parfait d'hiver, acapella esala bayo balanda biso plaisir. Vrai amour esengaka renouvellement ya affection mpona éternité. Amour na biso, président Dame na Lile, naboyi kozala égoïste, nasengi na Nzambe, même 2 siècles plus tard, abatama lisusu ige nzinga ye, abatama lisusu na bakoko na ngai ye, po bayeba yo ozalaki bel homme de mon époque. Parfum d'hiver, transmettre message yango na loyembo kanga ya na ekoma synonyme amour. Ata miso emoni te, ezozotila koleka na makila na nga. Sans conquérant, non. Nga fona nzungi pas Parfait d'hiver. Parfait d'hiver, manière na oyo ya kokomela, balobi eza trop, peut-être eza kodégage trop intelligence oyo lelo oyo na musique ekoki kosemble difficile mpona bato nani lolenge toyebeli Wenge Musique ya Maison Mère. Parfait d'hiver, est ce que tokocontinue wana yo kaka na ba thématique oyo omemelaka biso, na baphilosophie oyo omemelaka biso na batexte na yo, to okoki mpe kosimplifie makambo un jour pour que chanson na yo ezala acapte na bato, ezala plutôt capté na bato facilement, pour que ekoma lokola l'hymne national? Parfait d'hiver. Yo nde ta mosusu tokantika nzembo nanga eza capté facilement te. Papa nanga Muyombe Gauche anda tia nzembo wana yo nyonso na théâtre na ye, atiango na sentiment te, atiango parce que makambo oyo nde oloba na kati ya nzembo wana. Abanda na kotia nzembo na ngai Nisiloro, nayembela Francis Oweta. Ntango natie su nzembo na Maison Mère, Sans concurrent, na bathéâtre na ye, basérie na ye, ngai nanda olanda yango te, mais nakomaki obligé nalanda yango mpo bato bakomaki koyebisanga ke nzembo no balekisa yango na théâtre wana, parce que ngai, au fait, spécialité na nga ou bien particularité na nga eza, je suis beaucoup plus dans les chansons d'amour et quand le olobi wana, philosophie, hein, moi, donc culture générale eza na kati. Et puis détrompez-vous, ne pensez pas que bamusicien fo basalaka banzembo moko terre à terre te. Banzembo na biso, baministre mpe bayoka yango ti, bamikonza mboka mpe bayoka yango. Je pense que Parfait aza kos'adresser na bato. Te, tosola te, naotaki yo te, tosola, eza réflexion mpona nayoka mpe phrase wana trop. Akosana elongo te, facile facile. Eza nzembo, nzembo eza dissertation oyo professeur na bino kaka te bakorche, bato nyonso bakoyoka yango, même bato oyo oyebi te. Alors contenu nango fo ezala mpe na eloko moko boye oyo ata motu ta mosusu akozwi ntango okende bibliothèque te, bakofana na bar omela, aretenir mpe quelque chose. Namona bato bakala souvent na mwa tendance wana ke musicien, donc il faut asalaka eloko moko, akendaki boye, nasoki na zandu nalali, esili. Non, musicien fo bamusicien baza bapenseur en fait, bien que ata des fois bandeko na biso baparole bayaka mpe kosunga baartiste, bien que ngai nanu style oyo na travail nanga nanga parole te, mais eza pensée, eza makanisi, eza réflexion. Ntango aloba azala chewing-gum, kozala shimboki te na marché oyo anga moko osala kabola. Donc biloko biloko ndenge wana, baréflexion ndenge wana, donc eza te kaka foto terre à terre kaka. Donc moto ako te okanisa bongo te, parce que neti lelo étudiant mosusu asisaki, asali travail, fait l'étude, bien sûr le texte ya nzembo wana Sans concurrent, j'ai été très flatté. C'est-à-dire nzembo soki kaka na bar te, ekoti mpe place ya bato ya mwa buku, azosala travail ya fin d'étude na ye, mais as'inspiré to ase basé na texte oyo ezolobela na kati ya Sans. Eza fierté mpona musique ya Congo. Okanisaka kaka te ke Il faut tokende kaka na biloko mo terre à terre, po kaka bino moko mpe boya kocritiquer biso o insanité, o ah, nini ezanga ntina, o nini te. Bapapa Lutumba batika batexte mo ti lelo eza valable. Ozo comprendre babiloko wana, faut pesaka biso baexemple. Ye azalaki na beaucoup plus na bafait de société, makambo elekaka ti lelo tomona. Ozo comprendre, voilà. Alors, Parfait Divers, lelo oyo, lorsque toyoka yo na bamélomane, toyebi ke Parfait Divers ayembaka lokola abimisaka, azalaka na batimbre ya ve na biso Lacoste. Parfait Divers, n'est-ce pas que yo moko mpe oyebi kobimaka na batimbre ya vieux Lacoste? Nga na étudia ou bien na travailla neti bakulutu ya biso. Ntango boyenge mpena maison mère, bakulutu biso misato wana, nazwa temps ya kotravaille yango, travaille bango. Soki otali mpe tili meme bango bayaki na nsima, parce que oyo aso azwi motu seke oza na quelque chose. So azwi motu atie wana, oparticipe na album to na disque to single to nini to nini, seke oza na eloko moko. Soki otali na baconcert na biso, ntango soki nasalaka interprétation ya kulutu nanga Lacoste te, nasala interprétation ya baténor nyonso oyo eleka na eza parmi point fort. Donc na Wenge wana, soki oye omona, soki baye vocal ape nanga lias nasali, soki vocal ya oyo ya mpe nanga Jani Sesele, napesi mbote, tandimanga na TV tout le temps, so aleki napesi mbote ve nanga Sesele Jani, omona nasali. Donc na ta, donc bato nyonso baleka, so il suffit que nasala na intervenir, nasala. Donc nana mwa eloko wana, parce que interpréter une personne eza facile te par rapport mpe ya cachet na ye banino, mais ata osala 100 comme lui te, mais ata 50, toloba bongo, nasala yango. Donc so babi ressemblance, bove nanga mpe ayebaka bien, ezalaka mpe mabe te, mais moto na moto aza na particularité na Na particularité na ye. Aujourd'hui déjà, ntango bato baolobaki non, Parfait Divers abima lokola vieux wana, fierté ya vieux wana, bato baomona yango déjà automatiquement epai ya yo Parfait Divers. Alors, Parfait Divers, yo moko personnellement, qu'est-ce que tu penses aussi ya kotika comme empreinte na? Et puis ça ekozala nini? Tolongola bia na voix, ekoki kozala nini empreinte na? Mpe balobaki non, jeune wana aremplaça na Wenge Musique Maison Mère lokola Parfait Divers aza te, mais jeune wana tomonaka ye akendaka na batimbre to akendaka na lolenge to azala na comportement to na manière na ye, ekendaka lolenge mona Parfait Divers, ekozala nini? Bon, mpona bilobela na minute oyo, eza un peu trop tôt, eza un peu trop tôt, mais je pense que bato baobservaka biso nde bakoyeba mwa bien. Parfait Divers ta mosusu aportela biso boye to mwa ndenge na ye eza mwa boye to mwa boye. Nga mona koki komilobela, mai naozala limité po ta mosusu tasho eza na mokongo na ngai, omona ngo mieux que nga. Nga mpona mona ngo, faut baacrobatie ebele, faut natia ta mosusu bitalatala, faut makambo ebele ebele, tu vois. Pour l'instant, je trouve que eza trop tôt, mais kingai déjà na, c'est-à-dire parce que Parfait Divers na naleka mpe te na Wenge. Parfait Divers yeyo na Wenge, ozo comprendre déjà baADN nde ya biso bato ekokanaka te. Ata boza bapasa na ADN na ye ndenge mpe na mokili. Je pense que Parfait Divers azala nano te na Wenge, ye aza na Wenge, tu vois, parmi babana mosusu. Alors, Parfait Divers, déjà baprincipe, parce que nyonso tokozala na baprincipe na ye pour ke makambo ekende, pour ke makambo etambola. Alors, kotala Parfait Divers, bozali mpe moto ya baprincipe. Baprincipe nde ezalaka nini oyo motu mpe mosusu akoki kos'adapter na yango, motu mosusu mpe akoki kokiche yango, motu mosusu mpe akoki koadopter yango? Ah oui, hein, so moto aza na baprincipe te, nayebi te oza motu te. Surtout si tu veux réellement réussir, il faut ozala na baprincipe. Bape baprincipe nango eza ke so naosala eloko nanga, nalinga échec te, nalingaka na préparer yango très bien, de façon que au fait probabilité ya réussite eza likolo. Déjà eza moko ya baprincipe nanga. Et puis conscience na ngai interpela nga na makambo nyonso nga nasala, c'est-à-dire ntango naosala eloko consciemment, nayebi ke nde naosala yango boye, nalingi kutu te banini ekende kutu à peu près te. Nga nalingaka l'essentiel te nde bato baloba ah, l'essentiel kaka na lie te. Nga alingaka mpena na lie na tondi, ozo comprendre ake na terme ya kolia po comprendre. C'est-à-dire nalingaka te bon, nasala nanga mpe bon, à peu près l'essentiel te. Nde mpe nasala ndule boye, parmi baprincipe nasala te kaka bon, nasala nanga kaka mpo nazwa 100 franc nalia te. Nga faut na s'imposer na musique ya mboka oyo, relève nde na elobaki no awa, parmi relève ya musique ya Congo, nga mpe nazala parmi bango wana. Aujourd'hui, lorsqu'on voit un musicien, automatiquement on les voit na ba lolenge ya kimatolo, musicien akivaka na matolo, musicien akivaka na mendicité, entre autres. Musicien, il faut kobenga motu moko mpo atindela ye elamba. Aussi longtemps toyebi ke musicien aza effectif na kati ya orchestre oyo ezali société de selon ou d'après ekolo orchestre wana. Parfait Divers, aujourd'hui na bayo balobaka lolenge wana. Yo okoki kopesa biso image nini mosusu tant que musicien? Bon, moto so aza na conception na ye moko boye, ezala mpe difficile ya koconvaincre ye. Nde eza na 2 % moko tata Nzambe akipaka suki po bango baboyaka. Ata basatana kuta aboya paradis, Satana aboya paradis, asala mpe rébellion na ye, asala mpe makambo. Donc na mokili okoconvaincre bato nyonso, mais il faudrait, n'est-ce pas, se contenter ya na majorité, hein. Soko déjà eyaka nde tozala na chiki, moto asala 100 % azalaka te, mais soko déjà oleki no deya ata ba 50 %, ata 52 %, yango problème te. Nde mpe tozalaka boye. Donc moto akoloba, akoloba, mais soki ozocadre nango na oyo oza te, à quoi bon ça sert oluka convaincre ye na makasi? Po eza ndenge nde makambo nde oyo atia na moto. Alors, malgré musicien na kati ya orchestre Parfait d'hiver, otala musique ya Congo, ozomona avenir na yango eza ndenge nini? Parce que otala place touti na place toza lelo. Alors totala sikoyo le présent selon Parfait d'hiver, tomona yango ekende ndenge? Ouais, ma musique ya Congo ekende bien, sauf que na ndenge observation na nga, tozokoma un peu menacé na bandeko na biso mosusu baétranger, bamenace na ndenge ya concurrence, parce que sur le plan scénique toobeta te. Sur le plan phonographique toza makasi, musique na biso ekotakota, mais sur le plan scénique eza na baplace mosusu tokoki ebeta te. Mais tant tokoki ebeta te, bandeko ya bacommunauté mosusu bakoki obeta, epesa bango avantage. Ozo comprendre? Mais bango nde baza wana, oyo bango nde baza wana, batalaka nde Congo. Omoni nde biso tozwaka image ya Bachinois, ya bandeko na biso baasiatique, bango tu nde bayebi karate, nde bayebi kung-fu. Ndenge mpe na basoki na bapays ya libanda, omonake bazala mpe na image ya Bacongolais ndenge wana. Mpona bango bayebi ke Congolais nde eza wana, aza motu moko boye, ayebi oyemba, ayebi obina. Mponi po eza moko ya barichesse nga aloba oyo toza nango na moko. C'est-à-dire, mpona répondre wana, ndenge na observe musique lelo, toza problème na biso eza ke tellement sur le plan scénique tozoprestaka lisusu te, esalaka tozolinga nde topesa avance na bandeko mosusu, alors ke bandeko wana baza na bobangi makasi mpe na respect makasi ya musique yango. C'est vrai ou faux que aujourd'hui baye oyo baoya bango moko ke abimi dans le néant, bazali kokende bien cette fois-ci que dans ndenge toyebaka que lorsque nous parlons de l'orchestre Wenge Musica Maison Mère, lorsque nous parlons de l'orchestre Wenge Musica BCBG, lorsque nous parlons de ex grave ya vie na biso nani oyo Félix Wazekwa, lorsque tomona ya Quartier Latin, toyebaka yango ezalaki bongo. Mais aujourd'hui tomona moto awutaki na ndako, abimi, asali eloko boye, asali nango succès. Parfait d'hiver, ndenge ozomonela makambo ezokende, est ce que malembe malembe baorchestre ezokwea te? Eza na makambo ya sika te. Bo Wenge bauta epana, Wenge mpe abima ye bango moko. Eza na makambo ya sika te, papa. Des fois tokokanisaka makambo esalema lelo makambo ya sika te, makambo ya sika te. Zamba owa zamba, zamba e zamba, yokobokola likole, tayeba nzembo alabeta na orchestre. Ozo comprendre? Donc musique ya Congo, musique d'une manière générale, nde toloba eza mpe na bato mpe ti ozongi dans l'état Empire Bakuba, bauta bana parisa, baza baorchestre ebele. Ozo comprendre? Bango mpe basali effort na bango mpe babimi. Ndenge moko mpe ezocontinue nango lelo, bango mpe baobima bango moko, eza mpe mabe te. Ezolakisaka ke musique ya moko oyo toza makasi. Mesdames, amis, mes très chers amis internet, tout sur la actualité avec Parfait d'hiver, parce que nous sommes petit à petit vers la fin de cette émission. Mais du moins, tous autant il y a sur les actualités, tout panza tekena, Parfait d'hiver, et ensuite, tout nini, et ça en cas, Parfait d'hiver. Parfait d'hiver, aujourd'hui, s'il faut parler de l'actualité, tout le monde a déjà concert au hôtel kobeta ya makambo etali baconcert ya bastade. Fally bahotel kobeta stade, Ferre Gola kobeta stade, ve na biso Félix Wazekwa kobeta stade, ve na biso Pangi Lacoste akobeta nini, mini stade ya Masina. Et puis tokosolola sur Moro te. Alors tobandi nanu na concert ya Fally Ipupa. Tant que musicien, ezali sans polémique, ezali te kozala soki nini, mais tozosolola musique, eza actualité. Parfait d'hiver wana mpenza nasengi yo ne respect, tosolola, nayebi ndenge ofonctionnaka. Parfait d'hiver, Fally Ipupa abetaki stade de Martyr, atondisaki yango, ayelaki biso slogan ya koretourne stade. Tomonaki Fally aretournaki stade de Martyr, akendaki na Angola. Abetaki stade te parce que mbula ebetaki. Toyei komona Fally Ipupa aye kopromettre biso stade Massamba Débat oyo eza na kati ya Brazzaville. Déjà nous parlons de République démocratique du Congo na République du Congo. Fally ntango akei kuna abeti stade, mais balobi Fally Ipupa atondisi stade wana te. Selon intelligence ya Parfait Divers to sagesse ya Parfait Divers, soki alingi afaire comprendre baye oyo baolobaki fallait Fally, il fallait Fally atondisa kaka stade wana parce que atondisaki ya Martyr, na oyo balobi ke non, Fally atondisi yango te, kasi atondisa stade de Martyr mpo wana ezali mboka na ye te. Parfait Divers, yo okozala kote ni et puis intervention na yo ekobimela lolenge? Bon, wana mokolo kozwa baministère ya bavela biso, baza mieux placé koyebi biso baanalyse wana. Moi, je suis mal placé na bando oyebi biso baanalyse wana. Ndenge yo moko yaloka makambo eleka mpa bavoisin, nde ozoya otuna ngai sososo wana basalaki ezalaki ndenge ezalaki rouge makasi na oyebi biso ndenge tosunga mpona. Non, eza eloko biso toza na société, totala eza mpe baeffet société oyo nyonso tokodéfendre yango mpe, Parfait Divers. Je ne pense pas que oyebi bafaits de société nyonso eleka na mokili. Tota avenue elandi bino, par exemple, nayebi kabetaki baconcert na ye, voilà, ezaka lokuma musique ya Congo, mais bakokende na badétail wana na ye. Wana oyebi te, wana ezali réponse ya Parfait Divers. Sikoyo lelo oyo ve na biso Ferre Gola déjà azopréparé stade de Martyr. Parfait Divers, tokende na côté soutien. Soutien na oyo kozala lolenge nini? Parce aza mpe moto oyo azala na kati ya Wenge Musica, donc atikela oyo liboni botoli bango na volontaire, atikela oyo libele ya Wenge Musica. Soutien nango ezalaka déjà na baartiste na biso congolais nyonso oyo baosala fierté ya musique ya Congo, sans exception, bango nyonso. Soki ozotanga bakombo, omona bato obosana bato mosusu. Donc soutien na ngai déjà, d'une manière générale, pa bamusicien biso nyonso, omoni esengo na biso bacongolais nde na biso awa towana na musique na makila biso tobetaka na baespace ya baminene ya musicien congolais. Mais pourtant bandeko na biso baétranger so bayawa nde na to loba topesa bango espace, mais so bayawa tolukela bango baplace ya kotanga. Oyebi te awa place oyo mwa bato mwa 100 personnes, mwa 150 quoi personnes bakozala. Biso déjà, bana biso déjà tobetaka na bastade, tosalaka deya makambo na baespace moko ya baminene, c'est déjà très bien. Soutien nanga ezala na baartiste nyonso oyo baosala honneur ya musique ya. Alors lelo ve Félix Wazekwa mpe azobeta stade. Aza musicien congolais ono toloba. Question kaka, réponse oyo napesi awa, zongisango kaka mpe na Nazongisango kaka mpe na oyo. Alors Parfait Divers, tosolola likambo oyo etali Moro te. Moro te eza maxi single to ezali album? Moro te eza album ya Werrason, grand prêtre, le roi de la forêt, big boss. Eza album na ye, biso kaka toparticipe ndenge ezalaka. Nde tobandaki yango awa, toki continue na Londres, nde tocontinue na babelgique, na bafrance, États-Unis, ndenge tournée ezaleleli quoi. Soki olobi eza album ya Werrason, c'est que soki kointervenir ya baparfait divers, tozela tozela nini? Tozela kaka bavocal to tozela mpe Parfait Divers, Werrason apesi opportunité ndenge apesi na Formidable? Ouais, en fait, suspense ya Moro te, ye moko nde grand prêtre aza na Werrason. Po alingi peut-être dévoiler makambo mosusu, ndenge mpe todévoilaki teke tovoyage, tokoki te, ndenge mpe alingi makambo yango ekende komokili bongo. Oyebi tozwaki mama na stress ntango makambo ya Zénith awa. Zénith, bato tu bafungolelaki yango mbuma miso, tout ça, tout ça, kaka ndenge ezalaka. Donc c'est normal, Wenge Musica Maison eza orchestre ngo level eza likolo, c'est normal. Mais Moro te, basuspense, basurprise ya bien ezali. Joel Ndunga yebi, nayebi kazozela Formidable, makambo okule nde nesaki ezalaki yo Formidable. Moro te eza na makambo nango. Défi eza na kibwisa pipa, défi eza kaka na kibwisa pipa, eza nango te na album moko x to y. Défi eza kaka na kibwisa pipa. Jour yango, jour ekobima, bocomprendre. Alors tozela yango ka. Est ce que bapréparation nango déjà ezali, Werrason? Parce que bozotambola tambola, bozalaki na Londres, nayebi te, nayoki epe fallait bozala na Afrique du Sud, nayebi te, Parfait, bokendaki yango te? Nde toza boto alia na visa Afrique du Sud à un mois, sauf que producteur, il faut apusa badate, parce que badate nde basololaki na le roi de la forêt, mwa baclause ezalaki mpena respecté mpena mpena te. Biso towana point te, tozala towana mbata na biso ya un mois ya Afrique du Sud. Donc tozozela kaka soki producteur harmonisé pour kotia badate na basale nde basololi na le roi de la forêt, et puis voilà. Alors Parfait Divers, nde na question na motuna na ngeki ezala: est ce que préparation ya Moro te déjà ezali prêt to eza nanu te prêt? Mais bazo kolamba yango déjà. Te, tolamba, préparation eza ke boza na studio, bozotravaille yango, tosala. Toza déjà à plus de 60% ya batravaux déjà ndenge ezokende na studio, parce que album faut bima na année oyo oyo tozala, année oyo en tout cas. Bokanga mpenaki ya part makambo baélection, tout ça, album Moro te ya Werrason ezobima. Donc tozotravaille mpe préparation, tozosala, tozotravaille te mikolo oyo. Ata bajour ota mosusu ezalaka tokutanaka, nasalaka bamakambo mosusu, moya kosala yango eza te, parce que toza na studio, toza na répétition, répétition, studio, répétition, studio. Donc depuis touti Londres, toyaki osentir ya travaux accéléré mpena makasi. Parfait d'hiver, osala bale balanda biso plaisir. Olobaki elongo na baki na ozonga nango keno oza na facilité ya kointerpréter motu nyonso tubo, peut-être baleka na Wenge Musika to oyo mpe azali na Wenge Musika. Osala biso mwa sélection moko ya quelques personnes oyo ya yo ezala na kati te. Data wana, zoka bamusicien. Musicien kaka. Nga leli ya motema, nga nalingaka ye, apetiaki bangambo ya makanisi na yo o motema. Zonga na bikama, misheri Riana, elanga eselaka mbula pikoyaka ye aloba pama chéri koleka semo pepe natondela susi po ekokanisa yo o motema. Tovandaki na yo na kati ya libala, tozalaki matata na mobulu na yo, bato nyonso bamonaki mabe na yo. Okangi lisako kei, nasali yo nini? Osambwisi ngai, kosambwa yo, osilisi ngai lolendo nyonso ya motolinga mopropre na nga, osilisi ngai kitoko nyonso nga na bebe. Mobali nalinga mama atonda boboto, abimaka na ye mingi te, kaka na ndako. Abengaka ngai tanti mwana maindombe nina moseyo. Nga nalingi yo ata basali nyonso, nasila loba yo papa. Lelo nazwi yanga mobali, famille esepeli, alongoli bino solo defi na masama mai. Parfait d'hiver. Mesdames et messieurs, tout commence bien, finit bien. J'avais tellement plaisir de vous présenter cette belle émission Restons positifs, une meilleure émission qui est toujours proposée par moi, votre humble serviteur Merveille Guiditoka, maestro de la presse Congo. Liana Bongo. Là, je pense directement à celui qui est le boss, le patron de cette chaîne, Scarpa de Pontan, Potan, Big salutations à vous là où vous êtes en direct de l'Angola, balobi, l'acheteur valable du diamant, balobi, Mako Etali, Kosomba na Boteka, boutique Lango, Scarpa. De Pontan, Pontan, nous sommes arrivés à la fin de cette belle émission, alors que dans le je vous rappellerai que nous venons de réaliser cette émission avec Parfait Divers, le musicien de Wenge Musica, Maison Mère, l'orchestre cher de Werrason Ngiama de la forêt. Parfait Divers, qu'est-ce que les gens peuvent retenir? Qu'est-ce que les gens peuvent retenir dans le passage dans l'émission Restons positifs? Alors, message na yo pour la Toza déjà na mboka oyo Musika Maison Mère, tozongi déjà Kinshasa, tozocontinue enregistrement album na biso Moro te. Eza album ya Werrason oyo eza na basurprise ya danger na kati nde tolobaka défi ezaka na kibisa pipa. Donc ye moko kaka barépétition na biso mikolo nyonso, bandeko boyaka na masina nini bocomprendre, torépété banda lundi ti vendredi. Tosisi wana so borépété, bosisi, bokesu studio. Donc nde toza boye, ti lobi tolala na studio. Donc nazongi pale kaka na ntongo awa, na bongwami na nde omoni tozosala bémission. Donc mpona respect na bino presque ndenge ezalaka, baretenir yango wana. Tournée eza molai, bandeko Afrique du Sud baozela biso, baisha kuzunda, bacorsi mangaribi libiso monduki baozela biso, badadi bulula, papa Japon, bajapon lita DHL bozela biso na Afrique du Sud. Bozala no tranquille, biso te tozela producteur soki harmonise makambo badate, tokoya kuna. Mais sinon tozali, tournée eza mpenza molai mpona Moro te. Bandeko ya Londres, tozongela bino su kuna na mois d'août nde ezalaka mpona production le 26. Et sinon tozali na remercier bato tout oyo basali mpinake staff na ndenge kuna na ndenge awa na bandi na maître Dani Kanda, maître Dani Kanda, babâche na yo 15 na aéroport ya Njili. Merci beaucoup, maître Dani Kanda, le lauréat du barreau. Merci pour le soutien. Trésor Kilongo atiaki liboko, osalenga mama na plaisir. Tonton fantastique en direct des États-Unis, vraiment nasepelaki. Nake na Londres, namoni Gervais Katel, le sénateur ya Clarisse Lubaki na mwana bango Chrysolite, bayenga bien. Na Allemagne, tie Ngonda ya Ruvine Mondaya, vie nanga moko ya Bulgare, napesi yo mbote. Ndo namonika gaz na gaz, Francis Eweta na niveau Espagne, vraiment mbote na yo. Aisha Kuzunda na Lobaki na Afrique du Sud. Willy Pensienne, ya Willy Pensienne, ya Willy Pensienne, ezala moko te makambo ya bien Thierry Nzeza na Istanbul, Kurt Kisuka komiyeba eza bien, Tata Libo namoni Koshal Tupi na États-Unis, masa na nga Dadi Nganga le célèbre bureau mobile, Philippe Mwabi wana staff ya côté ya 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 Angola les amis de parfum d'hiver donc ya côté Angola Philippe Mwabi le pétrolier, napesi mbote Makolo Ngomo na Londres, obosani te namoni bongo euh, Fifiel Baraka la cible eza na niveau États-Unis la cible Fifiel Baraka merci Jérémy Christmas le noble na Lubumbashi na Canada namoni Alain Mutaga le président Alain Mutaga toza na ensemble le président Miguel Tuka Bilanga sagesse Kendrick Fink donc euh, na niveau à Londres bien Tuka le courageux na Paris Idriss Atonda médecin sapeur na Paris Joël Louvuezo na Londres bo comprendre kaka bozala ebele boza ebele toyambi bino nyonso Alex Ntima tombe du ciel akoya koya Joël Lombe Joël Ndunga, Salon Ndunga, Salon Gela Ndunga, donc euh, toza na bino pene elongo bato tout bolingaka parfum d'hiver, toza ensemble, merci, ezalaki plaisir ya kosala. Na Otis Bolamu, membre très influent na euh, Clément Muzolo Cento, merci beaucoup l'assistance à DG Manda. Merci parfum d'hiver. C'est la fin de cette belle émission. Restez fidèles à notre chaîne Scarpa de Bonta, Pota Télévision. Abonnez-vous massivement. Je ne peux pas mettre fin dans cette émission sans avoir remercié celui qui est Dalfi Kabab, je veux dire DK oh, Deka Kimakate toujours. Ma big salutation dans le wapi Ozwami Zara m'appelle ma big salutation Nayo et pourquoi pas celui qu'on appelle Eric Nkele les destins. Sans oublier celle qu'on appelle Chacha depuis Angola. Ma big salutation à Gloria Niemwe la Catalia en direct des Congo central précisément na kati ya Matadi. Ma big salutation Nayo Gloria Niemwe Maman na sublime, sans oublier celle qu'on appelle Maman Nabiso, Maman Sandra Mayele. Maman Sandra Mayele, et même si on a jusque là, et pourquoi pas dire aussi un grand merci, hein, un grand merci à celle qu'on appelle Emele Wabapanduku, Mystère Very Very le Saint-Esprit, la big salutation nayo et pas Iwapi, Ozwami, nous sommes arrivés à la fin, balobi Prince Kubux. Prince Kubux, mon, mon ami, babig salutation na yo, Prince Kubux. Babig salutation na yo, Chancel Lina. Mais ba photo nanga jusqu'alors. Madame le monani, Mbala Sima, c'était là l'émission Restons positifs, une meilleure émission et pourquoi pas avec votre chaîne Scarpa de Ponta Porta Télévision. Et big salutation à vous, le boss Scarpa de Ponta Porta, l'acheteur valable des diamants. Big up! Mokili, Mokili. Bo s'abonner na Scarpa de Ponta Ponta, chaîne muzuri sana, chaîne kitoko, chaîne nakoki koloba mingi te, chaîne oyo ekopesa information kilikili, information nyonso ya sembo, information ya malonga. Yango wana nasengi bino nyonso tout massivement bosabone. Bana Congo, bana Angola, bana Brazza, partout, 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 bosabone massivement na Scarpa de Ponta Ponta, chaîne kitoko, chaîne muzuri sana, chaîne nayebi te ndenge nakoki koloba, ezokopesa bainformation ya solo. E biso toza wana toza kolanda. Yes, c'est bien moi, Eclipse Solaire, mon son livre d'or, le roi des Fimbo. Des fois, Balobi, abonnez-vous massivement sur votre chaîne, la chaîne du moment, chaîne à qui lelo, ya qui noki noki, ya qui tout de suite, ya qui siko kaka. Scarpa de Ponta Ponta TV. Scarpa de Ponta Ponta TV, vous ne serez jamais déçus. Scarpa de Ponta et Betiba, mon Fimou, Fimou, chicote. Si maman, tu m'as trompé, j'en suis. Tu m'as trahi, j'en suis. Elle est bonne à motema. Yaka ya j'en suis mama heureux. Toyokanaki tokobalana na yo. Sima ya mikolo moke boye. Obongoli na yo makanisi. Yaka ya j'en suis mama heureux. Topretaki serment na miso Nzambe. Me kasi lelo yo otali ngai pamba e. Scarpa de Ponta Ponta TV. Oyo eza chaîne moko mwa. Bolandaka yango à chaque fois. Et puis na banda koleka ya trop ya trop. Bomoni bino moko chroniqueur ya mwana moke tala ba question lokola tata mobimba soki ayokolelaki yango wapi. Ba question ya bwania, émission eleki kitoko. Scarpa de Ponta Ponta TV le meilleur. Mouah. Scarpa de Ponta Ponta TV. Bana Luanda, eh, ndeko na ngai tunanga nini? Demandez-moi quoi? Bato eza nango ebele na internet na réseaux sociaux eza nango ebele mais tv oyo efandisi makambo mikolo oyo Scarpa de Ponta Ponta TV. En tout cas, bana Luanda, bana Lunda, bana Kanfufu, partout esika bozali. Et pas ozwa diamant, po ozwa message ya kitoko, toyaka na site. Obele 1 de Ponta Ponta oyo nakoyembela mikolo oyo azolongola biblia na place ekoma nzembo na ye donc Scarpa de Ponta Ponta TV. Epai bokozwa ba nouvelle, ba message, bokomona ba masta na nga tout ya banduliste. oyo baza ba ya bien bayembaka bien baza na makambo ya bien na télévision be moko scarpa de ponta ponta tv là c'est butukondo le gypson le cardinal aigle el moridia n'oubliez pas télévision na bino de ponta ponta scarpa tv nazosala nzembo na bosi staka de pota pota hey, staka de pota pota staka de pota pota osindolingaka diama mokonzi ya badiama direct na angola yo moto osiba badiama boya kosomba badiama epai ya stak de mpota mpota oh, oh, oh like commenter s'abonner en direct de stapa stapa de mpota de mpota tv bosabonner epai ya stapa de mpota tv babi ba diamant na ba diamant ba patron de tous les patrons bo s'abonner bo liker bo commenter esalaka bien ba vrai chéri ba vrai duo bana poto partout dans le monde commenter lemba matete kingabwa pascal eh? kinga kati bakomine nyonso wana bo s'abonner s'abonner esalaka bien voilà kitoko de la part de petit fali aigle ya la po ya la Abonnez-vous massivement sur Scarpa de Ponta Ponta TV. Scarpa de Ponta Ponta TV, c'est votre chaîne. Balobi botalaka Scarpa de Ponta Ponta TV. Bo s'abonner, bo liker, bo commenter, bo partageaka. Vous ne serez pas déçus na ba produit, ba élément ya bien na kati ya Scarpa de Ponta Ponta TV. Scarpa de Ponta Ponta TV, c'est notre chaîne. Scarpa de Ponta Ponta TV, c'est la télé en diamant. Oui, la télé en diamant. Scarpa de Ponta Ponta TV, grand acheteur de diamants. Yeah. Éternel présent acheteur valable de diamants. Le boss Scarpa de Ponta Ponta TV. Ouais, abonnez-vous massivement, massivement, massivement à Scarpa de Ponta Ponta TV, quoi. Donc, euh, balobi YouTube ekomi elengi makasi, ma elengi lisusu koleka miliki, quoi. Scarpa de Ponta Ponta TV. Hein? Donc, euh, okomona ba bato ya kitoko baza wana na kati lokola bapapa chike généralissime balevitiki baza wana eh? Benevola mosolo ya pambe ezanga lifu te eh. Okendeke mosala yozonga na ndako maboko pamba ah. Bana na ndako batuni yo papa oyo ena nini eh? Benevola ena buruwe te benevola engai kombwe chario na Brazzaville eh, na kamera eh. Kamera kutu batyaka yango pili papa eloko nini eza koboma salaire papa e futaka bato skapa ponta ponta futaka salaire papa e futaka bato e na buru ete benevolant e ngai puse e ngai kombe e ngai rato eloko nini eza koboma salaire papa futaka bato skapa de ponta ponta skapa homos skapa de ponta ponta tv quoi tag Hello família, muito obrigado. Ya, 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 boa noite. Alors, c'est Dauphin Boulamata, dis donc, je vous invite massivement à vous abonner, à liker, à aimer, à commenter, à regarder et à partager votre chaîne YouTube Scarpa de Ponta Ponta TV. Scarpa de Ponta Ponta TV avec lui-même, le boss Scarpa de Ponta Ponta. Babi Moteki, pe mosombi mabanga ya talo Scarpa de Ponta Ponta TV. Bozala, botala parce que Dauphin Matadi, on en est souvent. Comment c'est bino siko ningelaka. Yoka ce message on apporte qui. Obrigado. Tote. Les boss escarpa de ponta ponta ya Karine Kapinga bayembelaka nde mobali boye. Dalfi Kabambi Deka Kinga Karine Kapinga. Carles Carla. Hey, s'abonnez-vous. Scarpa de Ponta Ponta TV. Donc, bokozala décité, bokozala tout sauf rien. Na Scarpa de Ponta Ponta TV avec DK Kingakati professionnel. Biso tout Tosabone wana, bokozwa masolo tout ya musique, cinéma, sport, tout sauf rien, surtout théâtre. Eza wana mpona biso mpe baporte parole. Tosabone vraiment na Scarpa de Ponta Ponta TV. Donc on est ensemble, hein. Tosabone wana doa emame yanga nosuka te o soki chez bango abebisa Scarpa azobongisa vi na ngai o emame yanga nosuka te o. S'abonner vraiment na Scarpa Pota Pota TV, okozala desi te quoi. On est ensemble, merci. Nani esi amona kolela mbisi na mai moto te? Le boss Escarpa de Ponta Ponta ya Karine Kapinga bayembelaka nde mobali boye. Dalfi Kabambi Dekakinga Kati Kasadilwa Anita Nise Ira Zaou ya Mokuse ya Talo. Le boss GG Mokwa na Nzaji Poche Boya Mpiaka. Bacreser na baplongeur nyonso ya Lunda, Lukapa, Kamfufu, Dundu, Malanji, Nzaji, tomema badiama epai ya boss Escarpa de Ponta Ponta. Famille Kashala,